Atolamuki na ntongo kapinga yo gu osimbaka talatala te po te nokopela mwinda na ezaleli lolenge ya mama na kristu e bibie. Super week-end, ba dedicaces na ba chansons ya kitoko. Super week-end, ba mingongo ya ba musiciens bayembaka. Super week-end, olanda Kabibi. Super week-end, Bibi Kapinga, mwana na bino. Oh, moi je veux eloko ya magie loketu ebende ya Gabin. Oh, bon anniversaire balola balola yesu balola. Eh, Bibi Kapinga, oh Kapinga wanyi, mawo. Bon, yo ozotuna nga makambo wana mpenza lere nabandaki mpenza Yesu yaka lisusu awa na mokili Yesu zonga tobeleli yo mokili mobebi. Bonjour et bienvenue à cette émission encore une fois de plus. Merci de nous recevoir dans vos salons pour suivre votre belle émission Super Weekend. Et voilà, aujourd'hui vraiment vous remarquerez Bibi Kapinga, l'avenue Moroboye et Bani Kombote, mais toujours à la recherche de vous faire plaisir avec votre émission préférée Super Weekend, toujours avec moi, votre humble servante, la bellissima de la presse congolaise. Je respecte toujours la tenue de week-end, toujours en culotte et toujours fidèle à sa coiffure, comme toujours, vous le savez. Et aujourd'hui, vraiment, fidèles téléspectateurs de l'émission Super Weekend, je vais vous faire plaisir de recevoir pour vous un artiste musicien et pour parler vraiment de lui. Si vous remarquerez, aujourd'hui, le titre de notre mission sera Super Weekend chez l'artiste ou Super Weekend chez la star. Pourquoi Super Weekend chez la star? Vous êtes en train de vous poser des questions, ainsi de suite. Pour Nani Nilelo, Super Weekend avec la star. Et tovandi vraiment tomoni star wana azoloba mingi te, alobi vraiment mingi te mikolo nyonso, mais toyoki kaka eloko moko intéressé Super Weekend po epusana pembeni na ye: "This is me." Why? Ah, why did you say "This is me"? Ah, bino moko ya bozoyoka, bozo comprendre nani azoloba "This is me". Voilà, fidèles téléspectateurs de l'émission Super Weekend, comme je vous disais tout à l'heure qu'on devait recevoir pour vous This is me, Moutoua Zamani. Il est déjà là avec nous, là il fait son entrée. This is me, vous êtes le bienvenu. King Kester Emeneya, là il fait son entrée. Et voilà, vous êtes vraiment le bienvenu à cette émission Super Weekend. Et pour une fois, encore de recevoir une grande star de notre pays, King Kester Emeneya. Bonjour et Super Weekend. Thank you, thank you, thank you. Bonjour, bonjour. Vraiment toluki adresse mingi ya King Kester Emeneya, toyoki aza na Kin. King Kester aye na méchant méchant King Kester. This is me. Pourquoi "This is me", King "This is me" eza ngai parce que l'heure nabimi na hôpital, bato ebele azotala, mais est ce que ye ou bien ye te? Motu mosusu akoleka boye, oyoka kaka ke motu wana neti vieux Kese, ese vieux Kese azalaka boye ta so batuni babi ngai. Donc "This is me" eza nga. Donc kala wana nyonso Jean 9 9. Kala wana nyonso King Kester ayemba bangomba, ayemba wana mpona wana mpo nakotaki hôpital, bato bazoyeba su face na nga te, donc nakondaki trop. Yango moto so atali, mais est ce que ye obe ye te? Mais sikoyo na reprena donc pepele, donc Dieu aracheta nga na séjour des morts. Et combien de fois remercier Dieu wana? Parce mbala ebele, mbala ebele, mbala ebele, parce que ah, Est ce que remercier ata na nzembo moko? Parce que ozosala "This is me", mais est ce que okanisi Nzambe wana ata na nzembo moko? Pourquoi père ozongi, ozonga ata na nzela ya Nzambe, okoma ata pasteur? Bon, yo ozotuna nga makambo wana mpenza lere nabandaki mpenza Yesu yaka lisusu awa na mokili Yesu zonga tobeleli yo mokili mobebi Satana alingi amemela yo. Ese bapasteur bazalaki, ese bato ya église bakoyembela nga mpona koyembela kaka te. Tozalaki trois, Paul Balenza na frère Mente. Nakozongela su ndenge nini? Parce que je suis déjà dedans, nazalaka na kati. Et pour cette fois-ci, wana oyembelaka Yesu nzembo wana ezalaki ya kala, mais cette fois-ci titre nini otiela Nzambe? Yaka yaka baninga, boyoka sango ya malamu boye. Wana mpe ezali nayemba. Sikoyo ezali ha ntongo etani te, nabomba yango kaka. Voilà les amis de Super Weekend. Nayembeli Nzambe trois titres, trois titres mpenza ya ye avant This Is Me ebima. Donc ya Dieu mpenza, donc Allah Akbar. Na mikolo ozosambela makasi, j'espère. Banda kala nasambelaka, banda kala, banda depuis le ventre de ma mère. Mais na kati ya émission Depuis le ventre de ma mère, olingi nasambela. Adem quilet figa juventute meam, qui fait chuchelu interam, miserati omnipotem Deus car vitam aeteram. Wana sambeli na latin. Que Dieu est grand. Donc toyaki mabele, tokozonga mabele, sala de façon ke na vivre longtemps. Ozo comprendre na latin. Et This Is Me, dans cette émission, nalobaka toujours soki bayambi artiste musicien oyo vraiment nazopesa bonheur ebele, King Kester Emeneya. E napesi susu grâce na Nzambe parce que soki kaka Nzambe oyo te, ntango mosusu lelo mbele tomoni yo. Vraiment, grâce à Dieu. Bato lelo tolobelaka, bamona neti tosala bablague, mais grâce à Dieu, Dieu est grand, il existe, il existe vraiment. Moto tout soki aza na problème, amettre Dieu na épreuve, Dieu akorépondre ye. Et King Kester Emeneya, encore une fois, naloba obeli, toyoki biso nyonso King Kester abeli, abeli makasi koleka même motu oyo ntongo mosusu nayebi te ndenge nakoloba. King Kester abela vraiment oyo bayokaka kobela, mais toyoka jamais ata porte parole aleka na télévision, batindinga pa King Kester Emeneya, nasenga mbongo mpona aide ya vieux na. Pourquoi? Parce que je suis grand, je suis grand, je suis grand et il faut faire les choses en grand. La cigale et la fourmi, likambo ya la cigale et la fourmi, batala Jean de La Fontaine, la cigale et la fourmi. Omoni ke bamaka mpampamba ezalaka te à cause ya cigale na fourmi, la cigale et Voilà King Kester Emeneya, ndenge nango loba tout à l'heure ke Donc nga nabela, mais moto aleka te na télévision mpona kosenga. Eza, ça dépend aussi ya éducation, éducation ya motu, peut-être consigne, mais bon, kosenga eza mabe. Santé ya mutu. Kosenga eza mabe te. Normalement, il faut pas qu'en vouloir bango parce que baleka na batélé, basengaka. Un jour peut-être nga mpe nakosenga, c'est pas un problème, eza problème te. Esalinga kutu mpasi soki olobi ndenge. Esalika mpasi mpo bato mosusu babandaki kos'attendre baya na aide, mais bayebaki te fo babandela wapi. Nga nabela, l'état apesanga eloko te. L'état congolais apesanga eloko te, moto moko akipanga te. Mais mes relations à moi, mes relations à moi neti ba T'ont soutenu en coulisses. Donc mes relations à moi, na kotanga bakombo parce que quand soki moto asali eloko ya bien, il faut koféliciter ye. Neti Adolphe Muzito par exemple, Olivier Nkamitatu et Evariste, ah, ngai Evariste Boshab, Evariste Boshab. Donc wana mama moko, tata moko. Et Jean Kamisendu par exemple, kocompter Jean Kamisendu oyo mpenza, donc salasala, salasala mpenza, chaque fin du mois salasala que je rends hommage. Omoni Olivier Kamitatu, Adolphe Muzito, Pangi ya Vincent, donc Evariste Boshab et Barobin Minako, ils ont fait quelque chose. Donc d'une façon ou d'une autre, j'étais nakoloba te, mais source, soki tozoloba source edaki te. Donc source eza source. Moni source mpenza esala eloko te, yango mpasi na motema parce que source esala eloko te. Mais Fallait source mpenza, source evanda mpenza, etala mpenza ke oyo Melankampe Murakoze, source esala quelque chose parce que nous avons beaucoup travaillé pour ce pays, nous avons beaucoup travaillé pour ce pays. Le feu ambassadeur Mira abaki bato neti biso bemene ya nde faut tozala na salaire na pays oyo même ya ba 150 000 $ na fin du mois et puis bamakambo ebele parce que nous avons beaucoup travaillé, nous avons beaucoup fait. Bareprésentation ebele esalemi na monde, bacoin mosusu neti ya Japon. Na Japon bayebaki Congo te. Bacoin bamusicien congolais bakenda, bapetit marai, bazaiko, bapapa Wemba, babiso oyo omona mpenza batie carte ya Congo, bazolakisaka moto oyo awuti na espace oyo ya mboka. Vraiment, merci beaucoup. Dieu est grand. Il a racheté Melanka P. Melanka Mpe lisusu lelo na katikati na biso. Et Melanka Mpe lelo komi 16 000. Non, nakomi 16 000 te, mais kimakulu, donc kimakulu. Kimakulu lisusu ni po biso kima wana. Kimakulu, kongolo zonso kimakulu. Qui veut dire? Seseseko, donc miaka na milele. Donc il veut dire miaka na milele. Miaka na milele. Libela, elakisi libela. nini? Miaka na milele elakisi nini? Libela na libela. Nasema swahili. Kidogo. Sema, sema. Miaka na milele, libela na libela, éternellement, libela. Voilà, King Kester, miaka na milele. Omoni. Éternellement. Wa bamasa wana mosusu wana. Donc awa na hotel de la Gombe, soki nazodame, soki nazodame nga Melanka mpe efalama la cause kimakulu. Miaka na milele, soki nazodame na hotel de la Gombe, bamasa na nga oyo nabenga bango mpo baa grand musicien. Makelos era nano Makelos. Voilà les amis de Super Weekend, nous Donc allons ndenge passer un ndenge super week-end. Wewe, voilà ndenge Nous allons mene passer ya un super week-end wewe na mene ya bango. soki nazobetana, sikoyo nazobetana te, sikoyo yoka banzembo nga na kosenga bango. Un instant, hein. Ah. Faut annoncer quand même à téléspectateurs que lelo vraiment dans l'ambiance, il y a super week-end. Tozana King, Tozana King Kester et Menea, 16 000. 16 000 ezanga. 16 000. Eza Donc, moto eza mosusu ye, ya te. moto mosusu te. Banda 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 ezalaka toujours ye azo confirmer bino lisusu te, Kimakulu. eza kaka ye. Kimakulu, kimakulu yeyo. Miaka na milele. Kimakulu yeyo, miaka na milele. Et Miaka. voilà King Kester Menea mpona kokoma to introduire Donc oyo ba-invité soki na biso, nazobeta tokotisi bango. nde na mpo oye kokutanga na kobetana me nabendani mwa moke mpo bamasa nanga babeta. Okomoni Makelos, le grand soliste. Me nga na kolinga basalela biso nanu nzembo oyo batéléspectateur ebele Ye oyo balingaka. alobi swahili, nabengaki mpo aza moswahili. Sikoyo nasepelaka mpo abetaka nzembo ave nanga bombenga wewando. Voilà les amis de Super Weekend, on vous laisse découvrir, l'ambiance vient de commencer. Là, nous sommes avec King Kester et Menea. Allez, prenez votre temps de découvrir l'ambiance et on se retrouve tout juste après. Check, à tout de suite. Nakei kotambola moke na banzikini, ekomi nde likambo. Nadosalinga nini? Wana tozodame. Soki Amelaka bebe na vandi, donc grand super love. Motema pasi ebie na banzi mato basala nini ebie mato ngai oye mobali. Nakei kotambola moke na banzikini, ekomi nde likambo. Nakosalinga nini ye? Soki olingi elobelanga motema pasi edi ye na banzima to ye. Soki shiri azali. Nasala nini? Mais ezalaka mpona super love. Mado ngai wayo mobali ye. Ozoka ndule de musique congolaise, la rumba congolaise wana, donc grand mosuni. Motema pasi edi ye na banzima to ye, nasala nini edi ye mado ngai oyo mobali mado. Mama mina kupenda mama mie, nitakufa takufa bure na mapendo, ushikie wapenzi wangu nikwambie, wanauma napata tabu juu ya mawazo. Rapampaparara. Lubumbashi ni Sikoyo ezalaka su te lelo. Section Nitarudi. Parapampa, parara. Nakusema nikumbukeke, nitakufa. Non mais bokata na bokata nano. Bobetela nano ya kimongo wana oyo ya kimongo. Oyo sikoyo oyebi. Voilà les amis des Super Weekend, Oyebi- comprenez que c'est le oyebi week-end. oyebi sikoyo nga nasekaka eloko esalanga plaisir. Un instant, comprenez que c'est le week-end. Là, nous sommes avec King Kester Emene, Yamutu Kimakulu. Azamani, Kimakulu. Kimakulu, Miaka na eh, Milele. Miaka na Milele. Toujours passer na ye vraiment week-end, toujours découvrir quand même ndenge apasaka ba week-end na ye. Et bozomona ke abengisaka vraiment bato bayaka, ye azolia na ye kuna baobetele musique. Donc musique ya Malgré kala, qu'aza donc- mpe musicien. Voilà. Musique ya kala. Ya Mais ba pourquoi bourgeois. King Kester Emene ya? Po ye Parce moko que- oza artiste musicien. Non, parce que musique Okoloba te oyo- obetelanga oyo ya nga. Non, musique oyo parce que yango moto ekomisi biso bamusicien. Biso tondimaka bavie oyo babombenga wewando. Bombenga Wewando, grand le premier compositeur na kati ya Congo, eza Bombenga Wewando. Ba Kale Jeff, ba Rochero, ba Franco. Donc ce sont des grands compositeurs que le Congo oublie ou a oublié. Yango nabenga ba Makelos na hôtel de la Gombe. Nakutaki bango awa. Maintenant namonaki avant na dame avant avant Super Love, nabengisi bango Super Love. Pourquoi tu appelles Super Love? Super Love parce que lero ovandi mpena grand kaniongo bien préparé. Donc lero nazo dame. Na amour nyonso. Donc nazo nazo donc eloko esekisanga nano ye sikoyo aza moswahili. Sikoyo ayembaka oyo ya bamongo. Donc Congo na lero wana, il y avait ni roi ni esclave. Il y avait ni Mongala, ni Muluba, ni Mukongo, ni Moswahili. Donc la vie était belle. Donc babetelanga nzembo wana kimongo wana ya vieux Vijano. Soki ngai nasiliki lelo, ezali mpe na ntina pamba te ombe oyo mobali asalaka ngai maki mingi naselela baboti bayo bapesa yo liteya. Soki ngai nakosilika, bakokamata ngai nga moto mabe o. Oza solfège, solfège. Baguitariste ya lelo bakobeta boye te. Aucun. Parce que le dernier ezalaki Manuaku. Le dernier ezalaki Manuaku wako. Koka. Na oyo yo moko oza na ye ozondime te. Non, ba 8 kilos, ba bongo wende. Donc ba dernier mpenza petit Alain Makaba. Ba oyo baye sikoyo, donc il faut nakondima te bindima ndima. Soki ngai nasiliki lelo, ezali mpe na ntina pamba te mabe oyo mobali oyo asalaka ngai eleki mingi. Natuni na baboti baye bapesa ye liteya. Soki ngai nakosilika, bakokamata ngai na moto. Éducation ya peuple. Lolango onjuteli nasoni ngai elemalolawe o lolango. Pererere, perirere, perepe. Yoka gimmick. Gimmick. Donc gimmick eza eloko oyo bato baretenaka facilement. Mais lelo eza su te na musique. Inongo ikami baotonami. Ye sikoyo moswahili. Esekisaka moswahili akoti kimongo. Okeke izizi. Donc ça prouve que toza bacongolais, tolingani trop amour ya moswahili, mongala, mokongo, moluba. Ozoka. Donc c'est ce qui me fait plaisir. Moswahili azobwaka na kimongo, moluba azobwaka na kikongo, mokongo azobwaka molutandala samuela moditu nkwasa moditu mesa. Inongo ikami baotonami emikisale nyango ekaololango. Makelos, bokata nano, bokata nano, bokata nano po. Voilà, bravo, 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 les amis des Super Weekend. Comprenez que c'est l'ambiance. Et on a tout dit qu'on retrouver Yona Nzembu ya Bombenga Wewando, les deux chansons ya Bombenga Wewando. Boler navandaka nasenga bango ya Bantu de la capitale. Inspira yo koyemba. A parmi ba idole na yo. Grand chanteur, grand compositeur. Indépendance, cha-cha, Tobakidi, ba chanson ebele ya Congo, ye moto asala yango, Bombenga Wewando. Et tant que mutu moko olinga ye mingi, na part na yo mpe. Et puis nzembo toyembaka. Osala mpe euh, nzembo moko mpona orendre ye hommage. Mais oui, mais parce que omoni euh, lere na kobeta na, na Bercy na 2013 lere nazokende Bercy na 2013 je crois que nakobeta nzembo moko ya Bantu de la capitale ya Congo Brazzaville na nzembo moko ya Bombenga Wewando parce que c'est un grand musicien qu'on a oublié et qui demeure ici jusque là qui est vivant oyo il faut bato ba soutenir ye. Et yo moko na part na yo ozosala déjà nini mpo bato mosusu baya? Mais Bombenga Wewando déjà nazolobela déjà nazalaka na ye de temps en temps tozalaka na ye tozalaka na ye donc euh, moi je suis pas comme les américains pour mobiliser la presse pour koloba oyo nga nasalaka donc nakoloba te ozo comprendre mais ce sont des grands musiciens soki navandi na Subalov Kanyongo donc donc bobeta Bombenga Wewando bobeta Kale Jeff bobeta Bantu de la capitale bobeta Franco bobeta Rochero bobeta Nico bobeta Bamdombo Peto bobeta ba donc voilà les chansons oyo eza immortel etikala libela par rapport à ce que nous faisons aujourd'hui. Donc aza parmi ba artistes oyo King Kester Emene ya ndima. Mais oui, atika ba chef d'œuvre Bombenga. Aza na ba chef d'œuvre Bombenga Wewando. Hmm? Donc soki otali ah, ah. Maison Blanche, komona Maison Blanche lelo King Kester Emene osa pe monument. Donc na Maison Blanche ekozala na buste buste ya donc boya kodécouvrir ba buste ya bato na kotia na musique et puis na politique. Ba buste ekozala. Avant nalobela yango naokaki olingo tya ah, tomemi mongongo. Na ngai nayemba nzembo moko. Eh, sala ba téléspectateurs. Na ngai nayemba nzembo moko. Donc banda naza tout petit ya Bombenga wana. Aleya soki obebisi bolingo nakosala manso po ondima nga mwana moto kolela butu na moyo nakokufa leya na nga omoni donc nzembo wana depuis naza tout petit banzembo babeti yango donc nakola nango donc j'ai appris par correspondance à chanter par bavieux wana. Voilà les amis de Super Weekend donc euh, King Kester Emeneya moto ya zamani faut tokumisa hein, toremerciaka bato lokola ba King Kester Emeneya ouais, ouais, ouais. basali banzembo ebele ezo koengage vraiment biso nyonso banzembo tobina ti lelo etikala so ezobeta ata na bataxi ya boss na nga atiaka na radio nostalgie boyokaka ti na tele soki batie banzembo ya King Kester Emeneya mais oyebi na nostalgie soki nostalgie eza ya ye funa félicité ye eza ya ye donc euh, radio nostalgie donc euh, donc euh, il faut na vraiment en tout cas boss de boss Nemba Nemba Lemba Nemba Lemba Léon. Donc monsieur Léon citoyen Léon nazoloba yango na complaisance te na flatterie te vraiment nazo féliciter yo na radio wana radio nostalgie, nostalgie. Donc nga na kati ya car na nga nayoka radio mosusu te sincèrement il faut koféliciter mais bato oyo baregistre batiaka bato tout batiaka bato tout batiaka donc barevivre donc donc bakomisa biso bafu parce que namona neti batiaka banzembo moko okosala une semaine oyokaka banzembo wana donc salut le copain toza ba petit en tout cas ne malemba citoyen nayebi ke te eserta na yo yango oyo. Voilà, merci beaucoup. Euh, coup de chapeau encore une fois de plus à mon boss et pour euh, du bon boulot. Vraiment, d'abord à ba fleur na manga. Non mais biso biso to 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 flattera te. Mm, biso ba ki makulo, ba miaka ya milele to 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 flattera te. Biso ba miaka na milele to flattera te. Mm. Ba ki makulo to flattera to to ba vérité. Donc cette radio là, félicitations mais ba régisseur. Toyoka ba ntesa te, toyoka ba babela mambo te, babela bela te. Toyoka ba lipwa lipwa te, ba kiam te. Donc il faut être ba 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 kobantu. Koba mais il faut donc il faut ebetaka trop ba nzembo wana tout. Ba rochero donc ezala kaka OK just. Eh, merci beaucoup King Kester Emeneya et encore une fois de plus na kati ya album oyo ozosala. This is me 10 titres. This is me 10 titres. 10 titres. Empereur eh, Néron Mbongo. Empereur Néron Mbongo. Evariste Boshab. Oyembeli kaka bato. Evariste Boshab, Adolphe Muzitu. Eza nzembo ya remerciement. Non, eza album à remerciement. Non, eza album à remerciement te, mais nasaleli bango parce que bazo mérité. Ozo comprendre, ba Adolphe Muzito, ba Evariste Boshab, ba Nero Mbungu, ba Jean René Golo, ba Sele Luka, Sele Luka, ba Grevi Futila, ba Jal Santer, ba grosse légume. Il faut oyebisa biso mpe oyembeli bango mpo biso nde bato tokonsomaka banzembo wana na ba bato nyonso balingaka musique na yo, faut bayeba le pourquoi oyembeli bango. Okaka komba boye tofandi bao. Yo ke notuna ese eza yo ese ese eza politique, eza politique te. Te, na politique. Donc ce sont mes, na musique. Ce sont mes amis, ce sont mes amis. Ah ok, pour tant qu'ami oyembe bongo, akanisaki eza bachanson ya remerciement. Non, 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 eza bavie, bavie, bavie courante. La vie courante, ce sont des amis avec qui on a vécu. Ils étaient à l'université, l'université à Kinshasa. Et moi, j'étais à l'université à Lubumbashi. Et l'air na Bugaki Biki, na l'université à Kin, on était tout le temps ensemble avec eux. Donc, ce sont des potes. Voilà, King Kester Emeneya. Nayebi ke ti tosilisa émission Super Weekend, Super Weekend et vraiment pour nous redécouvrir week-end na yo, ndenge nini esepasaka? Bon, nga nga week-end na nga, week-end na nga, week-end na nga, super love, réflexion et puis rendre famille ba visite un week-end et puis à réfléchir sur le Congo, à réfléchir sur le Congo. Est-ce que na kati ya nzembo, album ozosala, tokoretrouve susu bangomba to ere olobi 10? Mieux que ça, mieux que ça. Biso nyonso osalaki. Donc mieux que ça, mieux que ça. Jésus-Christ est plus fort qu'avant. Jésus-Christ ressuscité est plus fort qu'avant. Mieux que ça. Donc oressuscité. Nous, on a belaki, biki. Donc maintenant, je chante mieux qu'avant. E King Kester Emeneya, vraiment ezosala plaisir na batéléspectateur nyonso bazolanda biso, baretrouve yo une fois na émission Super Weekend, baretrouve eloko olingaka na weekend, baretrouve biso vraiment ndenge toza boye, bamona lisusu ozoloba, esali bango vraiment un grand plaisir. Mais question moko olingaki oyo: est ce que King Kester Emeneya azalaki na baboston, makambo ya kolata, est ce que olobelaka ngo kaka? Weston, Weston. Weston, voilà. Yomona déjà nazobeta na bapièce na na chimia Versace, na Vivienne, Vivienne Westwood, naza so na Versace koto na lokolo. Nango simple mais ezoloba. Ezoloba. Naza na oyo Versace te, po bambata te koti oyo neti bapeti na nga nde baza wana, nakosomba mwa Platini mpo bazwa ata trans, bazonga mabele. Ozo comprendre, nakozwa mwa nasomba bazonga, me nakoluka Platini ya vrai, nakozwa bizwelazwela te. King Kester Emeneya, tozoloba par rapport ya weekend na yo. Ouais. Toglisse mwa moke, tokɔta, tokende. King Kester Emeneya, masolo eyokami mwa mingi, me babibi kapinga na cadre ya kofaire découvrir batéléspectateur ba weekend mpe bavérité mpona presse, vraiment mpona oloba eloko, faut ozala na preuve. Nga na pale na te. Na preuve. Un instant, King Kester. Mpona Hervé Ondekani, omoni bazoseka nga mpona ova na hotel. Question moko eye, King Kester. Hervé Ondekani, omoni. Azoseka te mpo bombe ezoya. Te, me wana eza bombe. Pourquoi obenga ngo bombe? Eza chemin, nzela ya motu fo azala na mwa kisinga mpemba, azala na mwa Palestine mpona sekope. Nga babien matériel eza vanité de Ah, mais elamba mpe eza bien matériel. Non, mais elamba eza outil de travail. Ah, mais wana mpe eza outil de Donc de outil dormir. Non, non, outil eza outil de travail. Tolobela yango mpona complaisance, mpona kolakisa bapeti, bapeti bazala parcelle wana mpe. Bapeti. Tomoni ndako wana, tomoni, fo tolobela yango mpe. Wana kisinga mpemba, kidila ngonda. Kidila ngonda, mais tomona bakidila ngonda, mais kidila ngonda wana. Kisinga. Exagéré, exagéré. Wana mpona kolakisa bafaux musicien ke le peuple, pouvoir au peuple. Soki osali kikuku, soki osali kikuku na yo, kofinga peuple te, mpo peuple moto akomisi yo marque wana. Na Alors- kala, na bamusicien oyo toyoka batongaka bandako na bakala, basérie wana bana comme bavv center. Kiambukuta. Kiambukuta. Kiambukuta, Kiambukuta, donc Kiambonga na Mateta, wazola, wazola nzima. Mais totala na ndako tomona ya bamusicien, tokamwaka na oyo tomoni lelo, King Kester. Wana eza non, exagéré te. Ngai naza, nga naza, nga naza nazovivre neti na Hollywood. Donc esprit ya Hollywood. Nakenda kozwa architecte Sami na Hollywood. Po akomaki kovanda na Hollywood. Nazwi Sami na Hollywood na kati ya Los Angeles. Naye na ye na Kin. Sami tala 20 dollars osala ngaki singa mpemba wana. Hollywood esprit do ya Hollywood. Nga kozala musicien te na esprit ya Dimbo. Esprit ya village. Munene nango King Kester Emeneya. En dehors ya musique osalaka nini? Toyeba pe na. En dehors ya musique nakumisaka Nzambe nasambelaka. Mbongo ya kotonga ndako wana nyonso tant qu'un artiste musicien mpe toyeba ke artiste ya musicien auti na maladi azongi na ndako wana tomoni. Mais nayebisaki yo la cigale et la fourmi. La cigale et la fourmi. Donc ça veut tout dire. La cigale et la fourmi. Bato batanga ba comprendre que la cigale et la fourmi. Voilà les amis de Super Weekend, on retrouve la voix de King Kester Emeneya, Nostalgie. Yo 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 Wilo nanga Yo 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 Wilo Oyo ngana Emizonga bolingo yango Yeah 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 Emizonga bolingo yango papiyaka yeah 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 Yo wilo mokolo tosololaki na yo esaki nga maladi kata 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 donc do sukaina donc sukaina Eh, nga nga sikoyo nasala choix mpona Yo, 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 il faut- il faut na batelespectateur continuer. nasala choix mpona batelespectateur Ah, ya na bah, nzembo moko eh. ezalaka vraiment très éducatif Nzembo édifiaka bato vraiment mingi bato mingi oyo balingaka yo ya ngomba balingaka nayeba na kati ya ngomba olinga oloba nini. Donc na kati ya ngomba c'est question d'un choix, choix judicieux. Faire un choix sur une vie oyo oyebi ni mutu ni mokila. Donc tu es dans un train oyebi place ezokende te, oyebi peut-être place ekosukela te parce que des destinations inconnues, parce que toi-même tu peux même pas décider. Tu vois, c'est compliqué, c'est compliqué. Mais il y a des influences extérieures aussi que tu ne vois pas mais que tu écoutes. Est-ce qu'il faut kolanda bango ou il faut kolanda motema na yo moko? Ya Dibo aussi, pas de problème. Toyambi yo tant que comédien na émission Super Weekend et aux autres se retrouver pembeni ya King Kester Emeneya. Est-ce que vraiment il y a la musique? Oh! Nga tambola na ba cassette na ye. Na kati ya car. Neti nzembo nini ya King Kester Emeneya tokosa plaisir na ba téléspectateurs oyo baolanda biso. Oh, koyembela biso ata mwa extrait na voix na yo kaka oyo oza nango. Bon, boloba nayemba nzinzi. Oh, nzinzi ye. Mobali mabe nzinzi ye. Tala ndenge osundolinga. Ah! En tout cas, banzembo eza ebele. Nini lisusu? Soufflaka nga nazoyemba. Ngomba e. Oh. Ngomba e, ngomba nakokende. Ngomba e, ngomba nakonana. Oyebi ye yo yo yo. No mama babengai nga pe na nini na oyo aza na studio. Nakendeki mpo natia pe voix mais Po oyemba neti voix nini? Non, voix nini na Quantième voix. Nga nakota mingi na do bémol, hein, après nake na la. Mais esalaki mabe erake yokisa yango ba grand prêtre oyo akasava alobi non oyo yango te. Yango parfois bato bakobanda ozela voix na nga na kati si balongoli. Comprenez, c'est l'ambiance des super week-end et King Kester Emeneya. Et ça, on est nini retrouver Non, tout ça, tout ça, hein. Bampangi ya Vincent bampangi ya Vincent Banduku Wapenzi, bamwana etudi bimpa, batoto batoto banduku tozala na bango, bato tu wana de Londres, la vie de loin, bato tu mais ye twaki na besobe baladi petit ladi kutu tozwaki ne na fekini. Donc ye toza na boulot, boulot tozosala na ye, tosala mwa boulot moko na ye ya koconscientiser bato na ndenge ya impôt sur le revenu locatif, puis impôt foncier. Donc c'est pour ça que tozotala ndenge nini tokoconscientiser bato bapaye impôt wana pour que batonga mboka oyo, parce que toza souci mboka il faut bongo. King Kester Emeneya, tokoma koma na mwa suka ya émission. Nayebi te soki oza na message, parce que tous ces derniers temps toza mwa triste par rapport ya guerre, ya guerre oyo eza na kota. Ouais, ouais, qu'un artiste musicien, ton apport? Toyembaki biso to bamusicien, toyembi, baartiste toyembi apport na nga. Nayembi nzembo mpona koconscientiser bato: le Congo, il faut etikala un, indivisible. Donc depuis ba baconférence ya Berlin, bakabola bafrontière, frontière na biso, il faut tolingana, ezalaka moko. Donc moto azwa tendance ya kokende osala te ke o sécession bon na boye, non. C'est pour ça qu'on a chanté. Et puis bato bazo agresse biso, ça sert à rien. Toza na même histoire, toza na histoire commune. Donc toza presque bafrontalier, toza bandeko. Donc autant kutu soki moto ya mondele aye kobundisa biso, bakotela biso ke biso na biso tobunda. Donc voilà, donc batika baesprit wana. King Kester Emeneya, tokokende koshite. Question mosusu eyenga: est ce que King Kester Emeneya oyo ozoya nango cette fois-ci na kati ya album oyo ezobima, est ce que ya sika eza vraiment nini? Ochange rythme kilibanzenza, ochange? Non, c'est à dire ya sika, ya sika te, ya kalaka, parce que batikela biso héritage na Grand Kallé, le père de la musique congolaise moderne. C'est cette musique congolaise moderne que je vais faire par rapport à ce qui se passe maintenant, ce qui se fait maintenant. Donc yango nde na récupéré musique ya Grand Kallé. Mais ero ye okuti nini ya sika na musique? Nakuti rien ya sika. Donc kaka biloko moko esalaka eperdre crédibilité ya musique na biso. C'est pas ça notre musique, voilà. Ok, Yandi Mosi, un mot pour na suka, po tokomoke na suka pour na oh saluer quand même quelques personnes. Anytime. Tosilisa na ba téléspectateurs pe un mot, peut-être na message. See you next time, brother, sister and brother. See you next time. My name is the King, King of King. My name is King. Wait and see. Thank you very much. Il n'y a pas une personne que tu aimes bien souhaiter un super week-end? On a souhaité super week-end à Evariste Boshab, Evariste Boshab, Adolphe Muzito, na Olivier Kamitatu, na Jean Kamisendu, na Sele Luka, Bienvenu Kindongo, et puis na Adela, Adelar Matombe, donc Léon Malemba, et puis na honorable Néron Mbungu, Fumu ya Banga Moyo, empereur des empereurs. Bienvenue bientôt ma. Kolo Nganda, Kolo Bantaba, tout oyo na kati ya Congo. Doso olingi ntaba ya bien, bienvenue bientôt ma. Ye mutu super love ya ntaba, so olingi kaniongo. Et puis na bato tout ya hôtel de la Gombe, certes na bango yango. Merci beaucoup King Kester Emeneya. Et puis na yo moko pe. Week-end. Merci beaucoup. Bibi Kapinga. Et na bato nyonso ya Brazzaville bazolanda biso. Na le plus beau caméraman. Kiko Yonsa. Oh, princesse Kiko. Voilà, tala ndenge week-end ezalaki. Certes na bapeti na nga. Bapeti na nyonso batelemaki mpona balanda yo. Bato nyonso batelemaki mpona batelema mpona bayoka yo, balanda ndenge nyonso ozosala émission. C'est pas donné à quel artiste musicien on confirme. Kimakulu, Kimakulu. Kimakulu yeyo, Kimakulu. Venez donc là de nous suivre avec King Kester Emeneya, Dizismi et toyebi te mpona ni Dizismi a expliqué yango tout au long de l'émission et abi eza ye quoi. Miaka na milele bolandi et Yandi Mosi. Naza bayere ndenge moko na Emeneya. Nalingai naloba te mpo azalaki wana. Ye aza na ndako, ngai naza na ndako, Saisa aza na ndako, Esobe mpe asomi ndako. Vraiment, vous êtes des comédiens à féliciter. À féliciter, à féliciter. Comme pas possible. Et pas pour tout le monde. Et puis, ndenge eza boye, jamais bakotikala, tokotikala kolota kolo lopango. Yo biso ndenge oyo nazokomilota. Et puis Yandi Mosi, faut signaler ba téléspectateurs kolongwe na moto mbala moko na Nakomi na jeep. Et puis bato bakoma otuna nga, bato bakoma kosala fiko. Bachéri mpe bakoma olanda oyo Yandi. Posana, bachéri balandaka banda kala. Nga na problème car yango nayaki naotambola makolo, mpo bato mosusu bakoma oluka nga, okomona mais wewe eza wapi, wewe eza wapi, wewe nakoma kokende yango wese. Donc mikolo soki olingi okanga nga, bore yango oyo tambolaka nanga. Voilà les amis des Super Week-end. Voilà Yandi Mosi alakisa bino alongo na via moto, akomi na jeep ya monene. Talaka bato tu bauti baye moto. Bachéri baolanda yo. Bachéri balandaka banda kala. Ngai oyebi ke naza le plus beau de tous les comédiens et puis de tous les Congolais. Le plus beau. Le plus beau. C'est que le plus beau ebeba Yandi Mosi. Non, le plus beau oyo ya bien. Po ba le plus beau mosusu ezaka bakozwa tente moko batie kuna. Le plus beau, le plus beau kote bamomi na koloba te, mpo mwasi nanga waya kosila esurtout auti obotelanga mwana mobali. Nazalaka na bana basi, mwasi auti obota. Héritier. Aboteli héritier. Vraiment, félicitations na mwasi ya Yandi Mosi et puis na famille na yo mobimba. Famille mobimba. Est-ce que oza na message opasser na batéléspectateur oyo bolanda? Oui, merci. Super Week-end. Merci, bolandaka émission Super Week-end. Émission eza ke ezosepelisa bino. Azoyamba ba musicien oyo oyo ya bakemba, bastar ya minene, bacomédien ya minene. Donc koluka te oyo akosenga ye ayamba yo, mpo okomi nana na niveau wana te. Fo ozela okóma na niveau mpo bayamba yo. Epo ozala mpe locataire te na émission. Locataire okoleka te. Moto pe te. Moto te. Merci beaucoup Yandi Mosi. Merci. Un super week-end na motu moko azolanda. Napesi Bienvenu Kindongo bon super week-end. Napesi mpe Adelar Matombe, bato nyonso tachan azolanda nga, bato tu. Oui, papa Léon Emanemba, yo oza fin, yo oza fin. Likambo ya niau niau niau, idéologie na yo bakomoyiba. Ah non, yo oza fin. Bayibaka kaka eloko ya malamu. Ah, bayibaka eloko ya malamu. Oui, omoni na suka émission, vraiment nakosepela émission ekende liboso. Bokontinue kaka. Bana Simba nyonso mbote. Président Lombe akendeki Bandundu, autozonga, mbote trop place afandi na mama Soleil. Merci na bana. Yandi Mosi, ti lelo groupe na yo moko ozopense nango te? Non, nano te. Nazolia nano na ndeko na nga. Toza bazotala Yandi Mosi ti lelo émerge kaka na ndako ya soki moto akomi mokolo asali mpe. Oui, asali studio na ye, alongo mpe pa baparent. Mais eza facile te. Lelo tozomona surtout na kina awa, chez les parents baza ebele, parfois 50 aza chez les parents. Nga mpe côté théâtre naza nano chez les parents et pas mon ami personnel. Est-ce que ozomona bapetit frère no te baye lelo lelo, lobi alongo asali mpe ya ye? Après ezosala nini? Po jour olekaka kutu bato bayebi te. Okomokende obenga na quartier, landa na 20 heures nakoleka émission. Eloko heure ozoleka, il faut bato bayeba alekaka heure. Faut pas yo okende osignale bato e ozolanda chaîne nini, tia na ngai nazoleka, ou bien osensibilize batata mwasi, mama leki, bapetite sœur balandaka yo. Merci beaucoup Yandi Mosi. Ah, il faut kokola ebele, même bamusicien. Émission au mobimba. Problème te, ebele même bamusicien balongwa bakesala lelo baza wapi? Bacomédien mingi balongwa bakenda kosala, baza wapi? Place ozo se retrouver, fanda wana. Merci beaucoup Yandi Mosi. Prochainement tokoyamba yo na émission au mobimba. Voilà, c'était donc là l'émission Super Weekend avec King Kester Emeneya, This is me, King Kester Emeneya Bolandi et babengi lisusu nani, mutu wa zamani, King Kester Emeneya. Vraiment, vous avez suivi l'émission et avec l'intervention de Yandi Mosi. un comédien que vous aimez beaucoup aussi. Merci à tous les téléspectateurs fidèles de cette émission Super Weekend. Euh, nous sommes vraiment arrivés à la fin de cette émission. Euh, je ne peux pas mettre point à cette émission sans pour autant remercier mon boss, Monsieur Léon Nembalemba, et sans pour autant souhaiter la guérison à ma maman que j'aime beaucoup, et ma maman chérie, maman Marie Salomé, et un gros bisou à mon chéri que j'aime, hein, mon cœur, de tous les temps, de tous les jours. Bisous à toi, bébé, je t'aime, tu le sais. Et un grand super week-end à celui qu'on appelle King Koyonsa. King Koyosa, super week-end à toi, super week-end à tous les régisseurs de Molière Télévision, Makola, euh, Fiston, Baudric, vous tous, je vous souhaite des grands super week-ends, un grand super week-end à tous les caméramans de Molière Télévision, un grand super week-end à tous les fidèles téléspectateurs de l'émission Super Week-end, Olingara Super Week-end. Benga émission oyo baoyamba yo okopasser un bien un bon super week-end na biso. Nous voici arrivés à la fin de cette émission Super Week-end. Quant à moi, la bellissime de la presse congolaise, je vous souhaite un super week-end. Je vous fais bisous et je vous dis bye. À la prochaine. Ciao. Général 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 Général.